Ouais, bah mes amours, on a les sous sur le bino pour les solo oyo papa moko azole la pona mwana nae azana 16 ans bientôt azoko ki sa 17 ans papa oyo alobi a betinginga bi mama volcanique il faut beta les solo oyo moi si oyo azaka kandoki alingi kotiki na nga mwana nga ite nazo bunda ba faso to alingi kotika mwana nga te alobi mama oyo tolinga na ye na WhatsApp groupe ya WhatsApp nde tolinga na mwa sinanga oyo toza na bino mboka moko ville moko na bino abi mwa si oyo tana mona na WhatsApp na sepela na ye tana bande o solo na ye ayebi singa lobi aza na mobali te nga pe na bino aza mwa si te mwa sinanga otoki kokufa atiki nga na bana ba mapasa mibale moi si na mobali bana na nga na fanda na bango na fanda pe na mama na nga na ndako na nga pourquoi parce que nga na zakaka mwana moko o mama na nga aboti na mokili bana nga bakoma lokwa bana na ya mibale bana nga bakoma lokwa baleki na nga yango to fanda keska moko na mama na nga sikoyo moi si ana lobi problème esate bana na basa bana nga parce que nga na aboti te mama moi si ana se prepara ki akenda ki Congo bafandi na papa na za docteur papa na se prepara ki ake a Bali tanga Bali moi sa na songi poto ba ba se ba démarche a visa na sima na regroupement familial ba ye na ba anaye siko ya moi si ba moi atika les ate parce que kokone azo lela mingi azonga ki akino rejoindre kokonae po kokone azana mutu te bafanda mingi na mwana ne ya mwasi wana mwana mwasa zonga yatika na mwana mobali mwana ne ya mobali bafanda nae na mwasi nae alobi mwana bakado eleki mingi ekomi kobangisa ye na province na biso awa vraiment misale zate comme ya docteur ake kozo msala na Paris. Abande kokende Paris de lundi jusqu'à vendredi na pourquoi azongi. Alongwa kananda ku lundi na tango ake vendredi na pourquoi azongi. Tango akomi na musala azo remarke ke non esprit na ezo bonga tabite. Mwana ifezala mama o akoti sa mobali na kati ya ndaku yango alinga asala mwana ba kado et belle pour moi na lobate alobi mama na zakata ne tanso mabeli kola mwana ngate mais na bandon mona ka ke non peut-être moi si oyo akoti sa mobali ya mwana asombela mwana nga ba cadeau pour mwana na nga alobate abi mama na mwana nga tona yaki na zaki na 13 ans suko mwana nga comme na 16 ans et demi azo kende 17 ans mama ko sala mwana ba cadeau leki et atire ki nga na sumba ki ba kamera na tena chambre moi si na tena chambre mwana na tena cuisine na tena salon alobi na mona kanda kuna nga na telephone na nga na musala kote na zalaka alobi moi si oyo jour msusa ke musala bino boibi ba période ya covid oyo ezo omona ba jour msubo ke bo ba sisi bino musala 14 bozonga pona maladie za mwa makasi mama oyo azongaki azongi na ba 14h beti porte makasi tellement mwana tikala ye mwana kati ya ndako ataka kle na porte po ata so mutai kokota kle ef ndako efongama te abandai kosala omelette ne na cuisine ma ayoki porte ya ndako ezobeta na makasi akimi mbanga ke kofungola azalaki na culotte de chambre na serviette ne na loketo sikoyo ataki torsini tango mwana tango afungoli porte mama te okangi porte mobandaka na obeta porte ndeni ozofungola porte te abi no mama na bandaoka te nazali na cuisine abi eyo mwa mokibo nzoto ko mukulu boye bapwale ebele boye alobi abandi kosala mwana nga beloge abi mama nana nasala na capture ya ekran ya jour oyo abandaki kosala mwana nga beloge abendaye nini serviette na luketu ndenge mwana nga akangaki serviette na luketu mwana nga atikala bongo atikala na kilote boye abi tellement mwana na nga nazana ba video ha nazana ba video nazana ba photo ebele abi tellement mwana nga abeta bale aza footballer aza mwanzo to kwa mkulu andulo ba il faut faire attention na bana mindele bazaka bien tena na deranger ko kuna mwa mose na mkulu alandaka wana faut faire attention na abi mama kuta lo ba ke somela nga iPhone abi ka iPhone ndo mtongo landela mwa si wana pano ebise papa tali non ebise ki papa
papa nana sombite ya lobiso na somelo iPhone osani abi eh mama olingi na sani abi so na singelo nyoso toko pesa nga mama na pesa otaka papa zate tozaka abiso mi bale soki o singelo nyoso tuna ko pesa yo po papa luba na na batela kayo. Il y a des problèmes exacts. Comme le lobby, c'est un enregistré. Il y a un problème exact. Il y a un problème exact. Maman, sur le téléphone, a enregistré ma loba, moi, na loba ki. Et si le habit, si moi, la nez, la nga na lata, bi la mam, sou sou na se changer, boto ke na centre, vi na sombe la yo, iPhone. Basi mindia, maman se changer, a koti na voiture, moi, na koti na voiture, basi mindia ba ki. Abi nga mon onke, tu koti na entraînement ya foot. Yebisa moi, moi, se na oko zote, nga mon onko oko zote, sou na 19h. Abi maman, problème exacte. Moi, na se peli po, maman, azo sala e, baka de bele. Mama banga nzambe tokomi na tangwa mabe mama mwana mobali naza mwana yo mwana mwasi na yo papa aza mwana na banga nzambe tozaki kolata ba cash nete me lelo tokomi kolata tokomi ko zipa mino ko to zipa bozo mona tamo ki lezo kende te banga nzambe mama mama pardon. Comme dans le centre-ville, je suis un iPhone, je suis un iPhone, je suis un salle d'entraînement. Je suis un salle d'entraînement. Maman, je suis un maïe, maman, je suis un coca. A sopeli ba drani yon sotou ya mwana o ezaki l'kola mbetu. Ba o ezaki na garde robe a longol yon soa katye na machine a lave. O ezaki l'kola mbetu a sopeli yon koka tina mbetu, tina kouvertu. A zui kouvertu ya lingi bi a tye na katya chasa abe o ketika wana pressing. Paske machine ya lave neza ya mouke mwoye suko la kouvertu ya ezate. A simbi ba drani tu a tye na machine a lave. Mwana na 19 a kezo a mwana. Mwana zonga kota chamba bu chamba polele. Koke bele l'kola mbetu. Maman a salibou. Oh non, rideau, ya chambre, non, quoi, ya qui. Na kende ko bon sa rideau, ya fenêtre, chambre, non, na bandom, la coca, coke, soupa, na badran, yon sou, na tche couverture, ko tukuna, ya kena pressing, badran, na tche na machine. Mais kota na chambre, la maso, n'gola, la kota na chambre, la zoa couverture, mousou, kuna, ya kola, la non, na salon. Mon problème, c'est que je suis allé, maman a servi moi, allé, à ce moment-là, je suis allé à la salle. Maman a été allé à la couverture, je suis allé à la salle. Maman a été allé à la salle, je suis allé à la théâtre. Maman, tant que moi, je suis allé à la couverture, je suis allé à la chauffage à salon. Malili, moi, tant que je suis allé à la salle, je suis allé à la salle. Maman zota la théâtre. Maman bi, eh, salon moko ma lili bo ndenge nini. Ake kostume ba chauffage. Eh, chauffage zo sa te na mouni koufi. Na ma lili bo yo zo a coup de froid. Yaya, kota la chambre kendo la na chambre. Kumatel ko ambe tu na kwan kuna. Ponga na koka vraiment tofu mate. So ki ngana ena olala na ngata kote e bande. Mona pa tele mina ma lili. Ana mi fini ki couverture. A kote na chambre ya maman abango ake kola. Mama tika la tali théâtre ti iner. Mama koti na chambre. A koti na chambre ke a soukole. Papa na bi mama. A tika li moutakala. A zui li pouta kangi na poitrine. A mati du kola mbeto alali. Mwa si ondo ki mama banga nzambe. Mwa na bato ya mouke ya 16 ans. Banga nzambe mama. Ata babi ozo bota te mama banga nzambe mwana mobali no azaka mwana yo. Alobi abandiko baluka lukwambe tu ngana alobi ye na video na kati ya bureau na ye na hôpital. Azo mwana nyoso azo saba capture écran. Alobi azo baluka lukwambe tu loko la nesi akufa. Alobi azo baluka lukwambe tu. Alobi na azo bango ba video ebele. Azo baluka lukwa mbetu. Mwana temi abi. Ah mama. Na mwini souze tufe. Tika kana kila na salombo. Komi yuko ka chaleur te. Mwana temi. Malinga keba kangi mwana na kilote. Uyo yibi sakingelo nyo suna osinga opesa nga. Ndi nazana ana pusa. Papa no abi mabandalo. Ndi tisiko na nazongi te. Vama. Soko sepe singa na mwana okisomo. Mwana abi mama. Abi na kopesa yolo ronyo soto luko singa ngayi. Na kopesa yo. En plus eza sekre ya ngana yo. Mwata kubimisa ngote. Mwama ana banduko kosa. Ovi kamare na ngana oto kendane. Musa nza moko ye kutabi maana ya ana ye. Isala anini. Tobomba sekre. Buyo so ubimi na ngesa. Ngapi na obomba na nga sekre. Yikutu na oyebi sete. Kutu ya yebi sanga ye. Me ya yo nga na oyebi sete. Mama bondeli mwana bondeli. Mwana ekosida se mwana abandiko
bango na mwana papa lobi mwana nanga abimaka na mwasi nanga chaque jour ok non na mona na video na zozo bomba capture écran na zozo ba video abi chaque jour mwasi nanga za ata msu na ye nanda kubona osimbe boy ona lembi tika na otaki musala ye ata otu musala ye bana mwana nga liko ambeto chamba nga liko ma chamba mwana nga bango na ye liko ambeto titongo ti koma na tel point ke no a proposer moi na nga bi na je londa ko ndako na zo na kombo na nga mwa stitu mo ka bien et tout ça na bongisa ok fanda kuna po na ko ko tu ko te yon de pinta mutu o zo ko sepel sa nga makas ko le ka papa na secret za ka ya nga na yo a sombela moi na voiture voiture na somba somba la kombo na ina zo apesa moi na cadeau alaksa moi na kokumba a koti si moi na na auto école a futa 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 moi na tellement e bai da kokumba ba pesa permis da un mois, ce 45 jours, ma pèse à moi n'a permis, moi n'a soit permis. Moi n'a soit permis. Moi n'a 17 ans, non, mouké. A soit permis pour akumba kaka voiture. Bon, on a maman n'a sommé la moine année le retour. Abi maman n'a sali banquette. A côté, je l'ai moine n'a qu'on a ébatté. Moi n'a soit n'a bingé, moi n'a embarrassé. Son n'a tenu moi n'a tout n'a maman. Son n'a tenu moi n'a tout n'a maman. Moi n'a pèse à la réponse à ma longue. Alobi na eko si manja na ke na poste. Na pesi identité mwasi na manyo si tebi misi adresi na nga. Na pesi identité. Tango, ba obete, babi te aza na des adresi. Babi misi pe adresi mousousu, ba pesi. Tango ba pesi na landi na adresi ya na keko. Na keko ta voiture mwasi na nga libanda. Na kucho voiture mwa na nga pe libanda. Na temi libanda na nsira nsini. Babi na ba mbaza kaka na re de chose wana na se. Alobi na ye... na kuti nini na fenêtre ba costa ndenge zalaka rideau za okita fenêtre za ya ko tindika abina bendika rideau na ota na vitre na so mona ndeni mwasi na mwana nga ba osa bolingo abi ondi mate mwana na nga ya 16 azo bima na mwasi na nga lokola mokolo abi okondi mate na ye na koti na porte entrée na zeli mutu moka bandao bima na koti. Tao na koti na peti porte na bao na peti na peti na peti na peti. Mwasi atuni, atuni e na oyo kande na otuni. Webisa ki mutu ako ya awa. Webisa ki mutu aya awa ya otala yo. Abitene, abitene. Abi mwa nanga abimi na esu serviette ya simbibu. Mwasi na mutaka lukola mbeto alali. Alobi mwasi nanga niko. Tao na fungwe ka porte wa mwani nga mwa na bangi. Moi si kutu etali etabi moi so azandoki makambo ezati na tribunal moi so lobia kotika moi non te pour moi nende mutazo sepelisa ye papa sepelisa ka ete alobi bo partager vidéo oyo komela team moi so parce que moi na tsaba photo ya moi nezate pour no battre la personnalité à moi na vraiment bo panza vidéo oyo komela moi si oyo pour moi si o atika moi na bato ya 16 ans moi na na so, papa na otala ye atika ka bona serviette abi ozo mona pa ke non moi si na mobali donc aza susu moi si na ngate akaboni nga na moi si na ngai akaboni nga nga moi si na kaboni nga na mwana nga entre temps na perdre moi si entre temps maman nga so okili kambo maman nga okufa parce que maman na nga aye abota nga nga moko bana na nga bakoma baleki na ngai moi si o pardon nga ya ko butika ko boya moi ane tel ko la moi si yana boye bisa moi si ana tika mwana na ye pardon pardon maman tika mwana batu pardon maman to komi na temps de la fin mwana batu ya 16 ans maman pardon tika mwana bato ata soko zo bota te mwana na kokyo za ape mwana yo ata soko boti te na mokili mama pardon s'il te plaît tika mwana bato vraiment o eza conseil na pesi papa okuti mwana okuti mwasi na bana na ye bana baba na yo mama okuti mobali na bana na ye bana na baba na yo mama pardon tika mwana batu to bongondelo na bonwanza mbe tika mwana batu za muke papa na bi akokufa ye tanso c'est latin zoto en plus ça am ta diabète akoume ata okufa mama pardon tika mwana batu.